Tshibola na Onesime bino mibale na Roger Baka. Yo Roger Baka oza aventurier escroc. Roger Baka yo famille na yo ezalaka wapi? Roger Baka mama Olangi avant okufa alakela yo mabe. Mama Olangi, mama Olangi abengana yo. Sony Kafuta Pasteur Sony Kafuta abengana yo. Lelo ofongoli chaîne na mbongo ya FCC. Roger Baka yo oza escroc. Roger Baka yo ozalaka pasteur te. Roger Baka na ndeko ya escroc mosusu oyo nani Denis Lesi. Denis Lesi escroc demon yo Denis Lesi yo yo ozalaka pasteur te ozalaka escroc mukuna bota bana baza éduqué donc bien éduqué de yo Denis Lesi ozoloba ke bokendaka kozwa mbongo yo na évêque na pasteur Kizamina Kizamina ayebisi yo lakisa mokanda oyo tosinyaki eske olakisi yango Video eza te, nazoyebisa bino Mami Tshibola aza ndumba ya ba ministre. Mami Tshibola bozobenga ye Mami Tshibola, Mami Tshibola aza illettré, atanga te, kizengi ya mwasi. Ngai nazoloba awa nazalaki na kanda makasi. Mami Tshibola lokola bayebisi ye ke tozopesa yo 50 000 dollars papa oyo abota mami Tshibola asimba nano ata 3 000 dollars te. Sikoyo ntango Tshibola ayoki monta wana na ndenge atanga te apanike, nde ozomona ememi Tshibola akende epai ya papa mpo na koyebisa bino, mpo na kosilisa. Tshibola alobi ke na busolo na politike, Tshibola alobi papa azwi ye 3 fois. Landa Tshibola na Molière alobi papa azwi ye 4 fois. C'est pour vous dire que mona ngai ya suka eza boye, naza na kanda mabe, omoni nabebisi elongi na kanda mabe. Tshibola na Kabila na Onesime bazozonga awa. Jean-Marie Kasamba oyebi soki okangi mbwa na nsinga asali 3 jours alie te, soki ofongoli mbwa wana azalaka na kanda mabe. Moko nazalaki na nsinga, lelo nsinga esali nini? Kabila ata azosumba na toilette, bamire ya toilette kolobela ye. C'est pour te dire que mikolo na bango ya bomoi esa esili, bazokota awa. Coup de chapeau mokonzi ya mboka ya yo yango oyo kitoko mama, kasi etat de droit yango oyo ti omoni Mokia, Gabriel Mokia aza muluba, Gabriel Mokia aza muluba te, mais etat de droit esali. Ngoyi Kasanji akanisaki ke lokola aza muluba ayiba biloko. Ngoyi Kasanji d'abord aza moyibi, a travailler na Kabila pendant 18 ans. Ngoyi Kasanji akanisaki ke lokola azoloba tshiluba bakopesa ye lupangu ya bato. Omoni etat de droit ndenge ebetaka. Évêque moko na liba, Mami Tshibola na prix, Kabila na prix, Jean-Marie Kasamba na prix, Onesime na prix. Onesime kutu nakolobela ye te mpo nazopesa ye kazi. Omoni Onesime makolo na ye kutu kindoki esila ye te. Onesime ayebi ngai très bien, ngai naza mwana aseka mandefo oyo ebimi na aseka. Ozolanda papa évêque moko naza baoba monde entier bolanda nga ngai prophète ya Nzambe popula popula nakoki koflate Onesime te. Onesime aza escroc, aventurier, illettré. Onesime azwi bakuru awa na Kinshasa awa, babwaka ye mpo na kindoki. Évêque Pascal Mukuna, coup de chapeau papa, umela na yo, Nzambe apambola bino.